Le président son excellence Felix Tshilombo, Felix Antoine Tshilombo, président na biso ya Congo. Oyo akotia teti, tobai Rwandais alongwa, Rwandais alongwe na ye. Eza na bato mosusu. Alongwe te parce que anoma nde président Fatshi azo diriger toujours ti lelo oyo bato tout balobaka. Yannick, omoni eloko ozopesaka kanda. Omoni eloko ozopesaka kanda. Oyebi Papa Tshisekedi aloba nini? Tenez bon que l'UDPS vaincra. No, lendala ndala obomisi bato na kati ya mboka oyo mpo na jalousie complicité na yo complicité na yo yo na nani yo na ngbanda bobomisi bato na mboka oyo nayebi na otanga bakoma bato te oyo bato botinda bayawa na otanga bakoma bato te mpo bino nde bobomisi bato ngbanda message ya suka napesa yo kende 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 na congo osenga pardon me nayebi kokende te obomisa bafamille ya bato Eye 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 papa mama tunanga nini e eloko tozalaki kozela yango yo e mpo na basejour na bino eleka malamu na kinshasa kin label agence de location de voiture de luxe awa na kinshasa bamemeli bino bongo power bas car oyo bazali na ekipe na bango professionnel bazali na disposition na bino e power bas car location de voiture ya sika mpe kitoko na prix ya malamu oyo wapi Okoki ko contacter bandeko ya Port Bazka na ba numero oyo plus 243 85 151 5000 to mpe na plus 243 82 23 86 668 mpe lisusu na www.powerbase-car.com to mpe na contact email contact arobase powerbase-car.com oza mobimba bana kinshasa tosala confiance na baprofessionnel ya bandeko ya power base car oyo bapesi offre spéciale mpo na bino nyonso bokoluwe bavoiture pendant un mois na séjour na bino oyo bozali na yango awa na kati ya kinshasa benga ndeko mobali ndeko mwasi bandeko ya power base car mpo bazali ba meilleur na domaine ya location ya bavoiture de luxe power base car eye kosilisa batracasserie nyonso ya transport ya badelegation spéciale na bino ya famille mpe batransport nyonso prive oyo bozali na yango solution ezali kaka se moko e power base car oyo ezali solution ya suka mpo na deplacement na bino nyonso express mpo na likambo ya kalite mpe kantite na eta ya mituka nulle part ailleurs okokuta yango kaka na kinshasa en particulier mpe république démocratique mobimba kaka epai ya bandeko ya power base car avec impact power base car mosala ya baprofessionnel mpe na sécurité nyonso power base car le travail des professionnels eke yo oui Merci beaucoup, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, chers amis fidèles téléspectateurs de la 3 fois w.congofrance.com. Merci. Parce que vous êtes nombreux en train de nous suivre à travers le monde. C'est votre émission Solola Pona Congo, présentée par votre humble serviteur Yannick Wenge, Moto Atona Nakati Nzambe. Vous savez, cette émission, une émission de divertissement, l'émission qui vous permet à découvrir ba vrai congolais oyo bazalaka na fruit d'ici tosololaka mboka na biso Congo. Nga naza ndeko na bino Yannick Wenge, oyo botalaka nga trop tozosolola lelo na Parafeli, Paralifelo na ye tozosolola makambo ezoleka na mboka na biso. Parafeli napesi yo mbote, bonisa. Bonjour petit nanga boni yo. Calme ezali. Congo ozokende ni mama Congo boni ozoloba te ozoyoka. Nakoki koloba te. Merci beaucoup. Napesi nanu mbote. Ingeta, ingeta, ingeta na ba congolais nyonso place bazali. Place bazali oyo baza ba combattants. Kolabo kozwa mbote na ngai te. Naboyi na ngai. Eh, na moment oyo toza boye Congo ebongi dejà. Congo ebongi te, Congo ebongi na. Nasolola na yo, osolola na ngai te. Kaka peuple akozwa charge na ye. O ba Rwandais na Beni, peuple bino azwa charge na ye. Tolobaki dejà Kabila masiko Kabila akeyi. Kabila akete Kabila aza azosala ba tapage, aotambola ba moto na Kinshasa na partout bato baomona. Likambo te bakoboma ye pe te. Tomonaka pe ba Zuma awa ba nini alongwe na pouvoir mais kota suka batie munani Ramaphosa azotambola ne pe kaka ndenge atambolaka na cortège na ye oyebi te ke eza droit bapesaka yango na ba president oyo alongwe comprendre azala na ye mais aza na droit ya commande te. Son excellence, son excellence Felix Antoine Tshilombo aza wana wana ndoyi na ngai. Ndoyi na ngai. Comment Felix? Comment Felix? Boko na ngai nani? Felix. Nde obenga mpaka Felix. Felix kasi ngai. Ndenge ezali awa tokoyebisana oyo nyonso tu oyo nyonso tu akomona ke oyo ye danse po biso abunda opposition tokota bakasho tokendake wapi banini mais le président son excellence Félix Tshilombo, Felix Antoine Tshilombo, president na biso ya Congo, oyo akotia teti, tobai Rwandais alongwa, Rwandais alongwe na ye. Eza na bato mosusu. Alongwe te parce que anoma nde président Fatshi azo diriger toujours ti lelo oyo bato tout balobaka. Yannick, omoni eloko ozopesaka kanda, omoni eloko ozopesaka kanda, oyebi Papa Tshisekedi aloba nini? Tenez bon que l'UDPS vaincra. Lelo UDPS ekomi vaincre. Tosala 32 ans na Mobutu, eloko te. Yo omoni bato bata ba drapeau Zaïre. Drapeau Zaïre. Ba combattant pe ebele na ba Cape Town awa pe. Là nazo solola, osolola ngai ti. Ota drapeau Zaïre, ba wesa kanda. Bapesaka kanda nayebi bien ke moto atindi bango eza ngbanda eza ngbanda ngbanda moto atinda bango balataka biloko wana ba drapeau zaire banini etali ngai te ngai na combattant nasala nzembo wana si boyebi ke combattant jusqu'à la mort combattant jusqu'à la mort je serai combattant jusqu'à la mort oyebi yango Ngai na combattant soki toza ebele awa nde totondani awa biso tout ba congolais eza nini eza nini po un père edirigaki biso bien te tala tokoki koseretrouve na bana na biso tika bana ba 25 ans na libanda ya bamboka tokoki koseretrouve na bana biso tika bana ba 25 ans na libanda awa eza pona un père comprendre yo okomisa un père owata drapeau ya zaire Zaïre nga na neti nga na congolais soki bino bowa zaïrois bowa zaïrois moi je suis un congolais nga botana lera Congo septante bayeli bino Zaïre boye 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 ti Zaïre enyokoli biso tu vois qu'un licencié Museke permettez-moi bolimbisaka na terme oyo nalobi un licencié aza moseke na mboko sécurité ko so bazwi yo yo neti ozalaka neti ngai nafandaka na ye yo bazwi ngai nakosala moseke na na nini supa seva na supa seva na kin nakosala yango te na obude yango mais awa tosala yango neti ya awa kutu so bazwi na supa seva ofuta no transport te ofuta no transport te okenda makolo ozongi na yo eh, mais sikoyo bosala so boye ale yo sikoyo citoyen congolais un citoyen congolais un citoyen mpo na zaire totobengaka nani bacitoyen bacitoyen na zaire tobengaka citoyen te un citoyen congolais okimi mboka mpo na pasi oye na kati Afrique du Sud alors se permettre pe kozwi drapeau ya Zaire olati lisusu biso mpe mpo na Zaire soki otali na mboka oyo bapesaka bana bana mike ti na 18 ans bafutaka bango bana salaire na bango bakoko ya mikolo bapensionne bafutaka bango kota bato asi mpo na nini mpo na biso te bacongolais esalemaka te mpo ya nini esalemaka te mpo ya nini eh, Eh. Merci beaucoup. Merci beaucoup, merci beaucoup. Nayebi na ngai, ngai aza na ngai moto ya barando, boyela ngai barando, barando eyaka, barando eyaka. Omoni neti ngai, Yannick Wenge, na chef de zoom, zwa ngai bien, eloko na otya boye. Omoni mutu lokola Kamere oyebi ke nasala banzembo oyebi ke Kabila azonga Rwanda Kamere ezonga Burundi nani okapela ngai bato wana nyonso tu baodistre peuple congolais modi peuple na biso ya Congo peuple na biso bana Congo moto akodistre biso susu aza te son excellence azali London biso moko toyebi te ko deal na bango. Question na tuni o répondre. Son excellence azali nga nakoke Congo ti kala mingi te nakozela nde po bino nde botie nga charge na bino na mutu po nakeke Congo po fo nakende na bino nyonso tu. Ah merci beaucoup tu vois les gens comme les Kamere, les Ndala Wandala, les Ndala Wandala baza ebele eh. oyo mosusu nani komone nani soko nani nde nani ah, ngbanda moto akobutu ye tofasa deja alisa Congo nani comment il s'appelle encore comment il s'appelle encore je sais pas si son nom c'est qui euh, te même les Kasabikatoto baza bato bakozala génération Congo te oyo génération nouvelle génération Congo oyo ya son excellence Félix comprendre baza bato bakozala wana te baza bato bakozala wana te Roger Lumbala oyo ndenge atanga Roger Lumbala ce sont les gens qui ont complété oyo ke bakendaki basala na M23 mpo aboma peuple congolais alors neti biso boye toza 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 ba congolais tobundelaka Congo mboka na biso ozo comprendre eh, ngai omona nga te ke oke osala réunion mo boye te kamera tosala réunion de remote omoni ngai omoni elongi na ngai ebanda na boni ebanda boni comprendre yango toyesa bino lendala na ndala Obomisi bato na kati ya mboka oyo mpo na jalousie, complicité na yo, complicité na yo, yo na nani, yo na Ngbanda bobomisi bato na mboka oyo. Nayebi na otanga bakoma bato te oyo bato botinda bayawa na otanga bakoma bato te mpo bino nde bobomisi bato. Ngbanda message ya suka napesa yo, kende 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 na Congo senga pardon, mais nayebi ke okende te, obomisa ba famille ya bato, meme nga mona famille na ngai babara vie na ngai mpo na yo, mpo na yo osala eloko te, nga osala nga rien, nga na kudu nauta kotakoli nauta seta na parachita na kita naza na garde civile oza eloko te na baibu na yo oyaka na bango na baibu na yo oyo oyaka na bango bokosala eloko te bosala eloko te biso tozali bana kongo tokobunda kaka tobundelaka ne mboka basud africain basud africain babundela apartheid mandela abeta 27 ans de prison Mandela abeta 27 ans de prison. Biso tobundeli mboka na biso. Mandela amoni pasi ti. Lelo Sud Africa se retrouva. Soki otangi classe, oza calme. Conseil ya suka na opesa bana Congo, botika kuluna. Botika kuluna bokende ba nchik. Bokende ba nchik. Omoni nchik eporte biso na Congo tobakisa mwa moke. Tobe Kabila dégage. Kabila must go. Kabila tolingi yo te. Ti lelo Kabila akei. Tozwi président na biso ya solo. Comprendre? Bandala wandala nde oza ba président M23 soki oza ba nani. Nakoyebisa bino na anglais fuck off. Eh, na minute oyo zeansa yo na sisi na te. Nazopesa mbote na bapeti na ngai nyonso tu. Napesi mbote na peti na ngai passager Zimaka na paka babi napesi mbote na president Rais napesi ba petit na nga ba musicien oyo bakobeta na anniversaire na nga le 28 oyo awa ba ABC ba King Kacharel ba Eserta ba Mabiala napesi mbote tous les musiciens aza akobeta akobeta ndenge alingi napesi mbote na petit na nga ba combattant oyo bakendaki kin Esimba esimba te mais bobunda kaka nde tobundelaka mboka. Merci beaucoup, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. messieurs, c'était là Pakapeli, combattant azalaka na mboka oyo na Jobu. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Merci beaucoup na bato tout oyo bouti kolanda émission na biso. Nazalaki na sengo ya bapo na bino Pakafeli. Merci beaucoup na confrère na nga Erzumbayo. Merci beaucoup na bandeko tout bozalaka branché, botalaka biso. D'ici là, tokomi na suka. Ouais, merci beaucoup. Nasepeli mingi peti nde botendre nga micro, mpo kala, depuis président bima, nanu naloba, nanu nalobaloba te ndenge nalondaki koloba kala, mais nalobi su lelo. Edi bolimbisaka nga, nafingaka motu te na émission na ngai, mais oh, soki oh, banani aofinga, nani aofinga, nani aofinga, akola bien te. 073 42 83 249. Merci beaucoup, c'était là Pakafeli. Tokomi na suka déjà émission na biso. Boza Oyo nyonso moni, oyo nyonso moni yango wana, tozobundela nde mboka, tobundela motu te, parti politique te, eloko te, tobundela nde mboka, tobundela nde mboka. Le 28, nabengi bato nyonso tu, bacongolais nyonso tu, oyo bakolabo te. Nabengi tous les musiciens congolais, bapeti na nga Mabiala, bapeti na nga Bakacharel, bapeti na nga Baeserta, na top bapeti na nga Babavon. Eza na top classe, na top classe, eza na top classe awa. Tan mingi te kutu naluka kutu nakende nabisa papier na bamba, bomona bakombo ya bato nyonso toki ezala, mais Merci beaucoup, Pakafeli. Tokabwana te, na tokabwana te, tosola makambo abeni, makambo abeni. Tosenga peace, peace ezala na peuple congolais nyonso tu. Mutu abundisa mutu te, mutu aswanisa mutu te, mutu tu asalaka mosala na ye, sa mosala na yo, mutu tu asalaka eloko na ye, sa eloko na yo. Toyambaka mopaya mpo toluka le tozoluka awa. Soki ozwi, okoconstruire kaka na Congo, ocomprendre? Kozwa motema mabe na moninga te. Tosisi. Nanu te, tosisa ndenge nini olafinga bato mosusu? Merci beaucoup. Tokomi na suka, c'était la Pakafeli. Ciao.